pote azo komilakisa oyo azali adoi

denis ye wana dej lakisa oo bapaster baza tosala émissio moko nayo nakendaoabola biloko na omede va na, om na hpitaloyo abotamaka na nazaka message po na denils nalobi ei azosala boonaobobaarboonitlemi bino teibandambo bazanaboanabso ongo tolinga mboanabiso ongonga nasepela penaondengenabotama kongolaise nga nazala na mboka angola bayebisanga kongo nange eza longi kongo nange eza paradis pe nasepelaka lolenge nabotama congolaise ktotikakoinga oilobela na placekolekana ya kofingaka na baréseau sociaux yakoloba mpo na yako yako mbokana kongo kopesayango bamesae ya mabe eza malamu te si topambolaka mbokanabso tosambelaka po na mokonzi y mbokana biso oyo nzambe aprpare na molimo ekozala malamu mingi tneloko biso naange natelemela nayebisa peuttre mbuta boketu na otalisa kaka oyo ezali bosolo boyebi verité kofinga kolobana eza nango solution te kofinga kolobana biso penda toza bana molimo toza bana bilaka tobimisaka oyo ezali kisali te tokimosoto ya libota te me ntango yo komi bimisa, oza komibimisa oza nde oza komiteka eza mpe ozoboma oyo ezali mboka no kongo mpo ye aozalaka akuna te aza mpe moto ya mboka oyo akenda te oyo eza mabele na ye esika bakunda motolo na ye esika basay makambo na ye ntango ozofinga meme bamisisie ntango ozofinga meme bamikonzi ya mboka balobi nyonso tu tosalaka na se efutamaaka na se

Na na c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable est Ophelina. Jésus est mon papa. Na suis libosona bino, pour nous représenter bino bana au besoin mon ainsi l'Éternel. Mais ezal mingi difficulité ya loye parceke tozofutela epuis difficulité ya kofutela bana minervale mpo toswi tobandaki topesaki avance ma etikali ndambo nazobanga kebana oyo bákata classe bakomanayngo na nsuka te sepusela diemami ocer na lance message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazena rampoengaba ndambo victwire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekonangai nyonso bakongolais bolobi baréalité nini topase na yango na mboka soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsidi

kimbangiste aveni kombo na yango eza marin numéo 16 niméroya téléfone na biso mpo na bato oyo balingi bacontakte biso mpo na badétal mosusu eza 243 89 s2 32 229 nzambe apambola bato nyonso oyo bakoasiste biso Voilà, merci à tous et à toutes, euh, chers amis, téléspectateurs. Nous sommes là. Jérémy Lemba les renards du désert. En tout cas, abonnez-vous massivement. Commentez, partagez et lisez une pour que vous puissiez vous faire un peu de temps. Vous avez l'occasion de vous faire un peu Donc, tous alli Awa, avec Maman Kitamba, très bien, la spirituelle. Alors, tout à l'heure, comme vous l'avez remarqué sur euh, ma table, Nazapena euh, Kissi. La santé n'a pas de prix. Donc, qui s'y a beaucoup, il y a ma véritable produit naturel bio. Je crois que... Et des vents Alors, tout à l'heure, pour vous des détails, pour vous des explications, et puis pour vous donner des nouvelles, actualités. avons invité Nangaï. Maman qui est déjà à ma gauche. Bonjour, maman. Jérémy.

awa toza na bakisi ya ba antibiotique ezali toza mpe na bakisi ya baforce toza na bakisi ya bamemoire toza na bakisi na biso ya batooyo baza na probleme ya bapostate ya bato oyo nayebike mbuta kuna akoesprike ndeti na kote ya bamibali akoesprike koto mpe toza na bakisi mosusu eza mpendaki ya kobongisa nzoto na biso mama malamu mingi pote ezala malamu mingi eza mpe na basi mosusu bazal lisusu -e na basentima te ya mibali mm. omonamobalizaananba e mokili na nyonso tozwi to e <coughs> <coughs> e susu -kis -a kisi moko aaya kosalabareche na molimo toyebike ezongisa pena bamama malamu elongo nafmokimbango matondowa toza bakisi mosusu ndetikisi oyo simbi eza kisi ya sanga sanga eza kisi -e topesakasusu bana sanga pe ezwaka bamikolo ms pe bamamausu bamikolo naawa lisusu toza bakisi na biso <coughs> <coughs> ba eza kaya kobongisa kibonzoto na biso ya kibomama oza na basi mbu meneolbsi mwana mngongo toza na batoiblmabu mne d zala papa ezala mama toza na bakisi oyo ezokitisa libumu toza pe na bakisi mosusu ya mmir eh? eza na bana msusu baza a eh? lokoa mayele kosala lokoa kokima ozomona mpende ake koloba eza mwa kilo toza na bakisi uh, wana ya komela yango ko na ti ezali toza mpe na bakisi mosusu yya kobaka na nisr mpona pota libumu mpona moroid potepota libumu eloko mingipendemema yango ezala bainfecio toza na bakisi na biso ya hmoroide toza mpe na bakisi na biso ya force ya komela ya pirge mme ya massage oyo ezali kisi

baju yakomela nayebi te koto oy e eza ndengeniniingetaingeta mm, mbuta y jeremi bakisi oyo toza nango a toza na bakisi ya mai me bakisi misusu mpe ya kokauka ezali paraport tosalak boponganini mpo bamboka misusu totindaka baproduit omona omboka wana bakisi ya mai ekotaka te yango tozalaka misusu tosalaka ya mai misusu tokausaka soki ekomi kuna e amtu oyo epa malade oyo akomandaki bakisi nde tokomaka makamo nyonso ndenge nini akoki kosala yango de facon ke mpo e eleka na dwani na mboka oyo bakisi ya mai ekotaka te awa to, biso toza na bakisi vraimat ebele misusu kutu awa na presante te tozali na bakisi ya tensio bata bahypertensio bato tensio emataka na batoy tensio ekitaka mm. bakisi nango ezali soki oza na mposa si so e na nango obengi biso tokopesa o bakisi awa tozali na bakisi ya miom basi nyonso oyo bayebike miom ederangeaka bango omonaye misusu boye banda akota libala zemi ekokokangama boye ifo elungwa bakisi nango ezali ya miom awa tozali na prostate biso mme si oza na basonde mme si outi ou ilopital balembi yo balatiyo basnde soki so oye biso tolongola snd na ifosndelongwabaproduitarelonabairgeno airge nago ezanaya komela topesaka pmire pirge tobenga yango débuchage soki topesio yango osentir pena osntr oo mosa kosuba oomosa tilete eningisio nzoto mobimba okosentir ozwi mbamwo sensation même sensatio ki ki ya kimobali ezalaki lisusuto oosentir ozwi sensatio pena ya kimobali ntango topesna bakisi ymelaprès unsn tolongola basond eza na bato mosusu bauta barope bayei na kishasa ba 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 mm. e awa baya kozwa traitemet tolongoli bango basonde batemoignae ezali awa toza na kisi ya force ya kibopikiliki ya kimobali yango nde makambo oyo eh, ezali ya pige toza na bakobaka nango Nango, yeah. -t -t omoni soki mobali imoroidi soki elioo mingi ediminaka e peni osentir penim hey, e, yeah. e biso ir na biso ya force eza kir complet topesi oy bakisi ya pirge topesi oyo bakisi ya komela topesioyo bakisi ya masae na ya kobaka oyo eza ya masae oyo bamasa yango na peni mpo ezongisa nzoto ya kimobali m -e pa proche en toukas koto ya bopikiliki oyo mabala mingi ezopanzana olandaki mama epela ndenge azolobela mama divorce ya vie deloin na mwasi na ye baraison eza mpe kaka oyo oh, mobali banda abela e pare koma mwa impissat mwa faible mwa nini mwasi mw atyoli libanda donc e biloko oyo ezosunga pena bafuyi makasi yango baoyo ebele bazwi ba, ba, batraitemen na biso baza na batmoignae batmoignae ezali vrimen ebele mm. epa mamakitambala sokoye erataat eh, batmoae zebele oyo aebi ayebi oyo ba, dea bazwi baproduit na biso bayebi vrimen ntokas mpo na maaki mobali sokoobengi mm. mamakitambala okozonga penamobali mm. oyo ezali kisi ya moroide kisi ya moroide biso toza nango ya kobaka toza nango ya komela toza nango mpe ya pirge

tosalakaoo to okotnaradn esalaka nde ni soki ebimaka libanda oubien ebimisa bapota pembeni obien seo ndenge xl biso ndetoyebbaksi ndengetndda toza na abete abete biso tozongisaka mutu na rime normal bakisi ya diabete toza nango ya komela yamai toza na ngo ya poussière baliayango na makemba ozwa makemba mobeso katikati obatumbi yango be okatikati yango bamorceu tozwi kisi babwakeli yango likoló ooli yango ntong pokwa na bamisu ya komela ozongela reime na yo normalozongi na rim mme bapekisa kolika bilok amungwa te o boye te biso tozongiso na regime normal awa toza na csukululu csukululu oyo eza mayamba a spiritualité eza mai ya kosukola okokozala motu msu mosu ozana, ozana baprobleme ozoluka mokandamokanda eyaka te oza na baprobleme ya eh, bamarie de nuit bafemme de nuit don soko sukolima ya chukululu yango ekenda kolongola bafemme de nuis ba Nui. omona so Nui. pena mobalinwabutu ayaka wana ye aokokopusana pembenino toomone pena

Tousana banzete belé o to tousangisaka na katsia don to tcha sang to chien bo to chekindo kindo kidu chebepé to chebu yongo ikinda pona ku purifier li sususu ko bengana ba minimum abe de façon que ezal musique même ba mari de Nui, ba komu talo na musique bokabwa ni na bango Alors ça c'est très bien dit très bien dit papa Porsche Donc moment ki tambala na biter na ba papa Salia wa yogolo banin inge eta matondo mvuluziki mbango ka tango nasatazaya danger mm. toyobi ke ba témoignage eza pende ebele mm. uh, toko nga nalobaka te tomeka te tomela bakisi moto na motu oyo aza ba na baka naye ya maladi na lolenge na ye akozwa oyo eza solution ya ba baprobleme na ye mpo eza tamba, ni, ni te kelo moke mamakitambala ozoteka nini te nazoteka te nazomeka eloko da soko te da soki ezalaka mabe mai tolobi ke na kondima na foa na oyo nzambe apesiiso mayele mpe bwanya bato ebele bazo temoine ezala bata bapoison

po eza na bamboka mosusu balingaka te biloko ya mai ekota yango tokausaka na place wana tozala na banyoka nkau tozali na bachauffeur matrice tozali na bamiome tozali na bakiste ozaka place kauka, wana pe toza pe na baateaoauka o ya mai a bakisi oyo ezali ya mai yango pe tokausi yango oza to pe na bakisi ya baavc yaoauka oznayngo pe ya, ya mai po na kote ya avc tozal na bakisi ya massae toza na bakisi misusu ya pirge toza pe na bakisi misusu ya komela ya masa mpona kosembola mtu i6 mika pende ezonga normal toza pe na bakisi ya misusu yamisukisi na biso yamisu ezala oza naoyo balob ya lolenge nini

macouple ebele ezopanzana bacouple pe ebele eza na matata eza na caze ya

mpo basi mosusu baza ebele tozo bazotala ngai na boma oyo baza ebele ayokaka lisusu mposa mobali te

voilà ça c'est très bien dit alors euh, bah, tout le monde a produit et ba to ba des détails, tozal na kinshasa mai tozofɛte mpe ya indépendance ya mboka na biso bino bangunza mama kimpa vite azalaki mpe na makambo oyo mfumuki mbango mpo azali na makambo oyo eseke bozaka meme na esengo lelo ya lipanda yango ya kongo batobakolela mpasi partout parci parla ingeta matondo mbuta y jérémie tanonoi totalisa bana na nzambe toyebi ke efumuki mbangu elongo na balongi misusu bapesa biso oyo ezali independance spirituellepard independance mai na miniti oyo biso toza na posa independance spirituele toza bato moindo acomprendre oyo ezali ya ye moindo azongela oyo ezali nzela na ye tozwa esusu oyo ezali babimiangu mpe oyo ezali babikamwya mingi ya koleka po te toza na mposa independance spirituele elongo na batata bapongo tolendo matondo mbuta

mso eza miziki plein eza bapouvoir ya bokoko toretrova yango ndene in. ingeta tanototuka totalisa bana na nzambe tolobi ke

kalolenge oyo nzambe asali mai mingimingi pena nde bapaster ebele nde babunga na bango nzela yango ozomona sicce kutu elandanango kutu bato oyo nt bafere banini mpo i ozotala mutu mosus bokoobenge ndoki mutumosus bokoobenge mi makambo oyo azosala msus paster aosalango te matondo ingeta pot aza komilakisa oyoyo azali matondo alors ac'est très bien azopesa identité na ye ozalaka mpe daccord na bapla bamis basalaka wana

ya kopesa identité liboso ya nzambe mpe otalisi nzambe oyo ozali mpe nzambe akosala isu ya mingi ya koleka simi obandi kosambela matondo mbuta alor charo tozwa papa eh, papa porche mondentie bakotala biso mpo na bandeko oyo mibali bazali toujours kohesite tope koinore bokoko ma loi tozamona mingi mibali baa kosoufrir baza kosoufrir mingi na bacouple alors okoyebisa bato oyo bapesaka bino euh, confiance te message nini

Na semaine. Donc, je réponds à mes soucis. Il y a er des jours, je prépare la cuisine, je fais des étiquettes, je suis à l'agence presque 4 à 5 fois par rapport à ce que je préfère faire, je ne fais que ce que je peux. Lorsque tu as fait la soignée, je te dis que tu un an d'années pour le poison. Quand tu as commencé à le poison, vous avez fait la première séance à poison à Sanzi, à Bilo,

bokɔko oyo ebikisi ngai na poison nayebike ekobikisanga na maladi nyonso oyo eza na nzoto en plus ngai nalingaka na ngai su komɛla bakisi ya, ya mondele te mm. semie namelana nga bokɔko oyo babio yango nde eye traite biso mpe ozwi traitema ovandi pena ya e, traitemat lelo le, le, ekómaya mosuk okobela malaria omeli bakiinini basali oy baperfusio oy banini o ba kini, ba sali, ba ba ni, ni, mo, après 1 mois malaria ezongi adnbakisi wana eza nago ace te bakisi wana ya mondele eza efikase te don bazala na confiance ya bokoko mpo bokoko nde makambo mpo ntango vulusikimbang bandaki kobikisa bato na nkamba monde anter bayaki bato nyonso oyo bayaki bazwaki lobiko bamaladi nyonso oyo bayaki nango bazwaki lobiko na losambo mpe na bokoko don bozala pena la bo koko, bo koko, na konfiance ya bokoko po bokoko yango nde na minite oyo ezobikisa vraiment bato mai motu moso akokomante ese botiaka w 1de ya kindoki na kati te bon biso vraiment bakisi na biso eza na maamba kindoki te mm. premièrement motu oyo asalaka bakisi oyo aza muta molimo mama akonsultaka nanu motu na molimo soki akonsultoy na molimo

bureau bango bangou contacter bangou moko personnellement opposer kanayo au zobe je crois que au court la solution pour un résultat parce que bana na banahoya na naoka teke bah détourner bah escroquer bah sali boina naoka message à bongote parce que maman qui t'emballe dans l'livre vraiment crédible maman qui t'emballe moto par révélation et mikolo l'autre ni ni la question ni ni n'habité au court est message nzamba mikolo prophétise à te inde ta ntango nyonso tuunatalisak bana na nzambe tolobi ke profesi to nzambe atalisaka mikolo nyonso

raté au moment là que muta bandeko lota mais akoko lota na ena butu metanga lamuki na tonga mona bandeto ezo chappé wana étoile ya muto ezatouffé mais ndo raté étoile ya mo na nzambe ni surtout fo engenga mbote bandeko ezanga mama mica la cosmétologue réparatrice à l'oposto euh comme toujours ba produits na bino naturels à base à ba fruits ya ngoyo tozana crème na biso crème de beauté mica abaseya papai na carambole eza mpo na bato amwindu na bato apo maron ntouka bandeko na nga creme oyo ekosala bino kitoko makasi ah lisusu toza na creme debote ta metis mika oyo eza mpo na bato apembe ebotama te metis mutu a pembe makasi pembe na oyo oyo egata ebeba ntuka soki osaleli creme na biso oyo ekosala kitoko makasi basa pembe mibala pembe boya ebele C'est un savon à savon noir fait, fait à base de café. En tout cas, écoutez, on douche. et protégé contre le soleil. bande de on se procurer le, en tout cas, la mm. oh, crème réparatrice Mica. En tout cas, oh, problèmes de à tampon, cancer de peau, bah les brûlures et roumais là. un attachement ma casse

Toujours faibaz à, à tous les girafes, zeste de citron et pour nettoyer le visage en tout cas et co-sungabiso makasi bande kolanga. Voilà autrement oh, les aligues l'huile d'ananas, huile d'ananas la visu est très efficace pour notre bateau basa la peau sèche en tout cas huile d'ananas au sungsungabiso makasi. Pétage, oh non, super pétage parce que on va produire et créer une abondance de convection en tout ce

m namoni ke deja mwa évolution ezozala o baproduit yango oyo nga na ndimi nayango imika cosmétique na ndimi mer nandimi makambo na ye na ndimi baproduit na ye bino nyonso boya bana poto bamisicien baserviter de dieu batotu awa eudrokinone ezaki poso ekozala nouri trs bien epi makambo ekosima ma jekwi sa enzambe tobondeli yango nauti kosala prieremo spécial mpo epermetreke esal dega moko te na kati ya loposo au contrare elongola aumême moma ba esprit nyonso oyo ezali mpona kobebisa biloko ya baposo ya bato parseki ya tout exprit mobimba ezanga na nsima ya bato kobebisa baposo oyo kobebisa biloko na kati ya nzoto ya bato ona prier bamani batya bamaske ekɔtao na kati elobi baproduit oyo mpe ezolongola bamaske na bino oyo et là, il y a des personnes qui ont des problèmes de Donc, moi je crois que euh, utilisé le produit cosmétique Mika et le numéro de la Maman, numéro pour permettre ce que qui ont et si vous avez un problèmes vous avez un produit Amen. Le produit est Merci. Le plus 243 89 98 27 674. Adresse dans la commune à Kalamu, dans le quartier Matongé, avenue Pose au numéro A17, référence cabine à courant. Merci.

mtmoboyebana te toyebana ioambuay jérm te mi na mbuta jérmi toyebanakana tlone mai mbuta jérmi wana atindi pe mbongo na ye nasombelie lopangu mbuta jérmi wana nasalele makambo nyonso afaiyempenaisasayo otombe mpeefaminaye aye azwipe moand wanamut abogombaoybbatomingi basalaconfiancedeon esombela bango bahectare baterrinkya ndambundambu mamakitambalapapa jérémi na kati te otindi mongo ya ndambu ndambubatadik baza o pesaake mama kitambala natindelo200100osombelanga lopango bande ao osalelanga mosala okepe osombi mais eza mpe na bato misusu tina mama kitambala simbelanga 100 oyo simbelanga 00 oyo simbelanga 300 oyo po ti ekokati 3000 mpe ekoki 300 oki osombi simbelanga boye kuti ekokaina no 3000 te slya 205syo okeble okowelela y bakisi nanu osombi ezi evandi ma sailaga mikanda e osai mpe mikanda mai ekomi mpe na moma moko boye eh? bandeko n mpe bayi na kisasa bazwi mikanda bakepe badecouvrir mpe esika nyonso to eza onete ma simo balukeli moto wanaan Voilà, Baka on est allé. Baka on est allé, Merci beaucoup, Charo. Toujours continuer. Alors, Maman qui t'emballe, merci Mingi. Je crois que bah, tout le monde peut les boire, même pasteur

mpe mm. adresi e mm. na ye bayebi yango te mai ngai makambo na wona asalaka na adresi na nga nao traite bata libanda nao traite mpe bata mboka na nga kongo mpo eza na baka mosusu ya poisa ekomema motu mpe 5 an

traité aye diabete mm -hmm. omona badiabete oyo ezaka ezokata bato misapi mai papa na amela antibiotique na nga mpe munganga oyo abandaki kotraite na mama yemo aye ayei kotalanga e kopesa nga mbote alobi antibiotikue oyo ya ndenge nini opesi maladi na nga etumbi oyo ezali diabeti pe bapotani nonso t ekaoki ntango nyonso t tozomitombola te tosakalouma epa nzambe na mayele oyo azopesa biso mpo na bato mosusu likambo si ekoki kolia motu in ane m na ndenge alikasanzete omonape elimtu elimtu skf tokumisa nzambe po eza mpe na bato ebele basaabango badialse bato ebele bakomana baprobleme ya bare ma bisotozai na vitamini ya bar

makisi na ngame masiango tushi

lolenge nini mpo bato mosusu bamonaka bie te ayoka ata koma ah, bon banimero mama kitambala mama kitambala aza na nimero mibale moko eza ya vodacom moko eza ya orange ya vodacom eza 243 82 7152 888 na bandeli lisusu 243 2 71 5 888 nimero nya mibale oyo ya oranje ezali 243 84 31 56 632 nabandeli 243 84 31 56 632 wana nyonso eza banimero ya mama kitambala eza sur whatsapp eza mpe na appel normal so obengi mama kitambala telefone ne kutu ekangamana nango te Alors, Merton Domingue, le message est lancé. Merci à Mimindou, mais depuis mon chinglab en Allemagne, le célèbre Dienzundou na Washington. Sema Mayasi, femme légitime et agencie ma Mayasi Forza Italia. Mama Clotilde Bondou, le plafond des Rennes, Pourquoi pas, au boss et Turquie. Le patron Raoul Kidumu, na Canada. Kramer Makala na Canada. Je vois aussi. Mama Fifi Longo na Londres, Mama Sarah na Wembi aux États-Unis, Doua Yamou mulu États-Unis. Bozali vraiment belé, Gérard Sadam na Manchester. Je vous salue très respectueusement. Donc euh, Bino, ba abonnez na biso, ba partenaire na biso, bozɔ bah, consommer bémission bah, na biso bah, chaque jour que Dieu vous bénisse. Partagez le lien oh, au la de inde kozo bela na Portugal. Pesa émission ba tu bana Grèce, na Dubaï, na Chine, na Japon. pesa bango lian oo ekomela bango sans oubl bato y ba canada états-unis natangi espagne france londres umpeu partout message ekoma donc toza na bino ensemble mama kitambala olingo oloba nini parce que monde entier baotana eza na bandeko nyonsotou oyo bazwa ntonga ya coronaviruse mm -hmm. eh, na baminganga misusu bakoki kolobake bakoki kozongisa bato makila te bakoki kosala boye te ma eza na molimo oyo etalisi biso moto nyonso to oyo ayebi azwa ntonga ya coronaviruse mm -hmm. abenga oyo eza mamakitambala akozwa oyo ezali solutio ya baprobleme na ye matondu moto nyonso oyo azwa po tobimisaka kisi ya coronavirus ti lelo ezali bato oyo bamela yango bazwa batonga te tiilelo pe bazali sikoo naza na message ya moto nyonso to oyo azwa ntonga ya corona virus eza na message elongo na nzambe na mvulusiki mbangu na ya kimpa bango baza danger oyo bapesi nga mponatalisa bino matondo

mwasi oyo alingi vi alingi mokili azodébaché mwasi abongo Eh, okoselesimoiibiso mpenza tootalisa bana na nzambe biso penza nakeluka na biso to na misiku na biso etalisa biso mwasi akozaa na mibali mibale mm. te mobali mm. mpe mm. akoki kozala na mwasi mibale te kat eza lokuta na biso penza na misiku na biso mai akoki kotalisa lisusu bandeko ebele mwasi mobali ya ndumba azalaka te mwasi andumba azali mobali ya ndumba azate o mm. tootalisaka bana nzambe okokanga mobali tr na likangu moko boye ekozala ndenge moko boye ndenge te mo yo mobali aokangayo na mobali mosusuzalakadfreyaatotalisa bana nzambe mwasi andaodzandbtango yo ozosala makambo wana ozomema oyo ezali maldictio na kati na ndako na yo pote balobi mama ye nde mut asimbaka ndako mama ye nde aza likonzi ya ndako ntango mama azotambola ezo ma kufa, ezo me mamaladi poison, me mabapoison ezo me makambo mabe mais tango boza bomboko bolingo nzambe pa ko sa la bino eza ya mingi a koleka eloka notesse ba tout moi si zali mais mo ndumba zate matondo ingita. voilà merci beaucoup oh, merci beaucoup je crois que ba imboka ba de partout bozali euh bandiko Australie Angola Afrique du Sud du Congo Brazzaville tous ensemble hein?

nga nazala na mboka ya ngola bayebisanga kongo nange eza longi kongo nange eza paradis pe nasepelaka lolenge nabotama congolaise ba na plai kolekana ya kofingaka na baréseau sociax ya koloba po na mbokana kongo kopesayango bamessae ya mabe eza malamu te smi topambolaka mbokana bisoipe tosambelaka mpo na mokonzia mbokana biso oyo nzambe aprepare na molimo ekozala malamu mingi keakofinga eloko biso naangi natelemela nayebisa peuetr mbuta boketu na otalisa kaka oyo ezali bosolo boyebi verité kofinga kolobana eza nango solution te kofinga kolobana biso mpenza toza bana molimo toza bana bilaka tobimisaka oyo ezali kisali te tokibosoto ya libota te me ntango yo komi bimisa, oza komibimisa oza nde oza komiteka eza mpe ozoboma oyo ezali mboka no kongo mpo ye ozalaka akuna te aza mpe moto ya mboka oy akenda te oyo eza mabele na ye esika bakunda motolo na ye esika basal makambo na ye ntango ozofinga meme bamizisie ntango ozofinga meme bamikonzi ya mboka balobi nyonso tu tosalaka na nse efutamaaka na se Eh, pote bato mingi bakomaakosepela na bango na buzoba tan mutu aosala na buzoba mpo babapesa e consel ma bango baosepela na nango na mokili alilo eza bongo pe leta na biso na ntanga akali ezalaki omona minerɛ

opesi bango chance nini bakosala pe pla lokoya bafere to ozamona bango bapaster babaza na, na, ba na makambo ba ma fo basala pettr ba ingeta eh, ba tootaisaka bana nzambe eloko ka tosenga basaa barepatance eh, eh, sncere si baaster basaaka repatance po te ekoma na place paster ate yama paster azoluka base paster azoluka

po denislese ye wana deja lakisa oyo bapasteur baza tosala émissio moko na yo nakenda kokabola biloko na ahome de va na hopitale oyo nabotamaka nazwaka so, message mpo na denislese nalobi oyo oh, denilese azosala bokomona esusu si, ya mingi ya koleka mpo ete azobimisa oyo oh, bacolege na ye

Mm. Mm. napesi ka bandeko na biso nyonso ya, ya mokili mobomba mbote bana états-unis eh, bana ban australie bamama senga madeleine eh, napesi bapapa bambuta tambu napesi bino mbote na philippine kuna namoni eh, mbuta makiadi mbuta makiese napesi bino bambote papa kazadi eh, mbote na bino nyonso nzambe abatelabn abomba bino matondo mingi matondo mm. mingi vila sane pfini babai auprocainonauznpngamono nguza telmene mvuluzame sakimbangumwinda dombele kasi bayamina ngunza yakame oi kuziikula kimbangu yaye twalani mukalengela kangama twalani mukalengela kimbangu yaye twalani mukalengela e, e, bukeba iikuziikula ah, batatu zige kembo yya oolele kembo ozikuziikula batatu zigwe kembo y oolele kembo okembo yabao gi onenekemmo okembo ya bisi elo onene k tata tata zibula babosolo kwa babosolo ta tata zibula babosolo bukeba matondo matondo lokuma ezonge pa batata bapungo t lendo lokumu ezongea pa fumukimbangu benga limaabamakitamba la ngwna eza fishe zwa mai zwa mungwa okozwa oyo ezali bimiangu ya tikotake elongo na fumukimbangu matondo matondo ingeta Voilà, merci à tout le monde, au bah, bah, monde entier. Nous sommes ici à Kinshasa, plus précisément dans la commune Yamaloukou, donc au uh, Telibino, bah, terrain. Il y a un prix très abordable. Alors, mesdames et messieurs, aux Anapoto, aux Angola, partout à travers le monde, je crois que tout à l'heure, pour bah, vous avoir une explication, non, bah, nous des so. détails avec l'ingénieur Bruce qui est déjà avec nous. Bonjour, ingénieur. Ah, bonjour, monsieur. Tous à la Maluku mais précisez biso à tous à place ni précisément. Bon, euh, tous à la Maluku, tous quartier Maes, Et à avant centre. Donc ça dit bah on va aller à Maluku. C'est raison qu'il ne veut maluku commune, maison commune à la Maluku. C'est raison qu'il maison commune à la Maluku. Tous à la quartier Maes, avant centre. Donc c'est raison commis espace, c'est pas bien là car il y a, a zone économique. En face, non. Donc biso, c'est espace zone économique. T'es mais tous en face, il y a espace, zone économique. Mm. Tous à on a terrain, tous à on a, sur macadam

des prêts et puis on peut sa prise mmh. avant tout le monde. Alors on peut, on peut avancer, chao. Il y a espace. Oui, il y a entrée principale, il y a terrain. nous y a toujours un côté, il y a un balai, il principal. Donc on est devenu une avenue principale. Il oui, y a ça, entrée principale, donc l'espace espace je suis, déjà à ressource.

alors ça c'est bien toujours on a clôturé le à Londres et comme vers la fin pour que toi tu atterris dans le terrain où ils ont libre alors parce non loin il y a Macadam chers amis mm. ma mm. il y a le terrain au ratatouille peut-être qu'on somme dans le ma secteur Moussousou Maloukou mm. ils ont ouvert pour nous donc Maloukou ils ont Macadam quartier Maès

tina suka ya conceptio na bisoalano cetdire bapondu oyo bozomona oyo eza bato basengi mpo na basalaka bamisala ya kotia sin ae so pondoyo alaitalaebelekolonga na to tranilié eza na ngo tespace e, oyod bato batikali wana mpo na misala no mm. ekolongwa na ngo ndenge moko pendege tozomona na nsima awa espace nyonso oyo bozomona eza biso

20 parcelles, on a pris promotionnel, on a 1800 dollars. Alors en dehors, il y a 20 parcelles et aujourd'hui, on a pris normal, on a, a Londres et à Sombaki. Ok, donc 20 sur 20, bon, on a 1800 dollars. on a après, on a facilité mm. l'obtention de la oui, oui, et au niveau de commune, sans mais... conflit, sans problème. Mm. voilà mm. Ah. Mais, sur, on a un problème,

voilà, ça continue, mesdames et messieurs. Bonjour, on a cuit, c'est tellement mon néné. Et puis, c'est à plat, c'est à propre. En attendant, certains terrains sont déjà occupés, mais il y a aussi plusieurs qui sont encore libres. Donc, le terrain dans ma quartier Maès, je vous dis 20 sur 20. C'est à non loin de ma Je Mesdames et dans l'entrée, bon, on y est, on est pas mis tous résolus. Ils 1800 dollars prix Promotionnel. Et puis en face, il y a un site où il y a zone économique. Zone économique, il hum construites... <nuts> y a une concession, prêtre, une concession publique. Il y a vraiment une privée privés et Et a des de Vraiment, ils parce que même les voisins la, ci uh, JK, place la cité. la oui, cité, cité. de Verdier, dans

pembeni na biso awa na droite toza na fonderie yango na placeafabricationybarr de fer eza wanafonderie eza wana toza na courant ya mati wana courant eleki liboso na biso keipa baindien kuna don cdire toza na possibilité ya kosedévelopper rapide na bamoyenesotou po développemen yango eza déja tottour na bisooso alors a c'est bien bato bamona dja baobebaa tension couré eza nonloin eza bacité moko dans peu de temps eko change Parce qu'au moins, l'État Zali, allé, l'entreprise publique Zali, Donc, ça promet déjà. Mesdames et messieurs, je ne vais pas trop parler les prix là 1800 dollars. Ce qui est bien, c'est que je suis au Ce qui est bien, c'est que je suis allé. Et je suis endroit en en tout cas, très calme, très bien. On ne peut pas quitter. Il n'y a pas de polémique. Oui, polémique est allé. D'ailleurs, Thérèse a cadastré dans le bac ont a numéros cadastraux, donc chaque parcelle les a numéros dans polémique. Les a, les bornes bon, les a pas déterminer les limites, Donc chaque parcelle a n'a pas non limites. Donc polémique, campagne, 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 les a, conflit, les a, osombi, aussi qui, soit aussi tiki prenait au après 6 mois, yo, après 8 mois, yo, parce que terrain aille où ils allent, terrain aille. Donc ils allent concession privée. Les oui, a concession privée, mutuellement, on contacte pour chercher des autres.

pour plus de détails, plus de communication. Je crois que beaucoup terrain, beaucoup de soins, on a besoin de toi. Tu es bien venu Ok, tu es bien merci beaucoup. Merci vraiment de m'avoir bien. Voilà, merci beaucoup. Bye. Voilà, bon apport dans le monde entier, comme vous le remarquez, tout le monde est venu ici, dans le quartier Maès, non loin de la zone économique, cest qu'on va construire un site public à l'État congolais. Mesdames et messieurs, votre terrain est là on dirait que le terrain, si à dire que les soldats de terrain, 20 sur 20, c'est 1.800 dollars américains. 1.800 dollars américains, et Pamba, Oza, Awa, Teresa déjà, bien, ma soldeuse qui est Toco, ingénieur, Bruce, Mbotenayo. Ah, Mbotenayo. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème, il n'y dimension 20 sur 20 20 sur 20 20 sur 20 est-ce que les documents sont déjà complet ma sont donc nous avons besoin de terrain avec même un même vérifier tout est prêt tout est prêt alors là, Thérèse terrain c'est d'autres sont déjà occupés ou est-ce les les 20 terrains terrains la promotion donc, 20 terrains de promotionnel mmh. il y a 1800 dollars 1800 dollars CAC. 1800 dollars. 20 sur 20. 20, /20. Alors, rires, il puis, euh, rézöre, necessary... Ils ont 20 sur 20. Alors tout le monde derrière Bisoba n'a ils déjà moins des billets. Et puis Teresa t'es réservé. Les Tikales ils sont plats, ils sont sans conflit, ils ont une concession privée Ils ont une concessions privées Ils ont congolais vivant vivant à l'étranger. Oui. Alors après ça, on va samba. À peu sûr qu'aujourd'hui on va déconner, bah à place na bangou et à place Alors merci beaucoup naba la photo, tonga n'aka, tonga imblet, tonga je ne sais pas.